solo de la vie, papigen, zone ma tombe, yonakin, papigen na bari, tolo belavi, c'est bien moi, Washington grand pays. Mon konzi, tolo belavi, abonnez-vous, na tolo belavi, chez papigen, zone ma tombe, yonakatakini, Washington na katia mikili. Voilà, tolo belavi quoi, tolo belavi. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Bande ko batali internet tolobelavie mbote na bino na ebike boza partout boza déjà branché partout dans le monde pona kotala e mobangé na émission o eko di parcours ngai zoé matoko na présentera pona bino na bokasté ya tolobelavie. Voilà toza na wenzi awa tokoye bakaka toza wapi à travers batu oyo yo tozo mona to poser ba question le to kitaki na marché oyo et plutôt parler na bande ko concernant poso. Et là, on va te balayer à Babing en Oposo. Bon, tout n'est pas sur la question, boye barate ezani. Ya mona bande ko obate ka ngo basala rango, to ko découvrir poso ezalara poso ya nini. Est-ce que ezalara poso ya yantaba, ezalara poso ya ngombe, ezalara poso ya nini? Et puis to ko tuna sur la question na bande ko baza pembeni. Et puis bango na baza wana directement avec Beni Biwan, ya ka pusana ra to sola na bande ko, ndeko telema. To développer c'est pour ce puis tout mon appel soit déjà tout mon débande au bazo somba ngwa ouais tout soir mbote papa mbote papa kombo nani kombo na Moïse Moïse nani yo Moïse katumbi te Moïse kaka papa Moïse oza nani na mesa oyo na mukolo mesa Je vais vous parler de ce qui est développé concernant Poso. Parce que tout le monde va poursuivre ça. Et arriva ndenge nini pour que et comment ndenge komaka ndenge wana comme eza poso ngulu elo nini oko pouvait biso na nini kezala ka poso ya ngulu eza ngulu mubimba ndenga zalaka balongolie ba poil bache na bassin bakata kango mutu na mutu wana elo babenga kango masque po ezala ka matama ya ngulu matama babenga kango masque pour sauter za ke balongoli poso libumu o poso nzoto poso mukongote ya kamatama ya ngona babinga ngonde masque ba misu babinga ngo poso normalement jambo ya ngona ka ndee binga mabater mena ngonyo sotu ya ngwana donc ezalaka nde masque donc ba poso elongwa kana lungi ya ngulu ya ngwana bo sensa siko ya arriva non ndee ni pe commander bo sala na tongo sombia on so pe koma bongo bo sala ndee tonto sombia deja mundele deja sala deja na carton biso to rozwango kaka to sombi dana kaoto to yinango to chena mai glace longwe et tikali daba poso ndele deja sala li to chena mai to banjo chabe pisi ti e to chana moto to tumbi ebeli ti bato pe bakomi ko somba nde ti bomo nango yango yenyo so to rozwango kaka to deja siko o benefisa kanini et puis y arrivera ndenge nini pour que na l'action na musalo eza bo frère nangai mtala kisangai vu que ngana banda tanga na internat ko ya congé bo frère lobi landangai oye ba ndenge na salaka na landi epe na sima pe ya ko landa epe na epe ko yeba na beta pe yanga mo nde bomu na bo epe na koma ko vivre tu nyoso tuaga musalaka nyoso tosaka wana nde ko Moïse tozo développer concernant poso bon mon nango tout de suite là na essayé déjà ba image ezo bazo zwango déjà et pas ya bini di biwan bazo zwa déjà ba image tebite papa Moïse oza na bana boni ana mwana moko kombo ni nani Karine atangaka no abandika sti nano abandita zana muke azano muke ozana mosi azali bozani nda kumoko tozani nda kumoko sko o benefisa kanini tango teka ka babiloko o ba poso o zwa ka benefisi ndenge ni ndeti na kote ka carton na sumba carton mo carton to sumba ngo na 35000 ngaso na teki na carton mo kwa avec 25000 francs likolo yango na nde benefice so so mi carton combien carton 35 o teki benefice na teki dana benefice a 25000 francs likolo nyo se selo la nyo so ti selo ko la 60000 francs benefice to lo bara 100% benefice a 100% c'est que vous avez un bon ebele bon ezali papa
C'est que avant tout qu'on paye 10% vraiment si quoi yo tout développé dans mon cas si quoi yo pour na battre mes sous ouais ça qui allait à Kangoulou t'es mais au moins à Osomba poso Azulia au quoi ils s'abandonnent bon ils en ont monté que à cause à la yémoro que par sentiment avant de négar bouer à bouler que ah moi ça n'anga sambela na e na Islam ya n'anga pe na koko ta n'anga Islam si ma koko ta ke kuna bako ici mibeko o bolia ka bangulu te bangulu na tinde bolia kango bato kala ba bengana miluma be na kati bangulu be wana tokoloba eza sije wana ezala bangula a l'époque est-ce que makambo a l'époque ti lelo ezali po bangulu pa fangana ngulu aboti lelo na moni ngulu ande nga koli na lambie na liesiko est-ce que ngulu ngwa zongi ya kala bon na ibite selon mutu ndinga zo raisonner po na biso eza poso ngulu ezala ka poso te eteli te ya poso penda ya ngulu balobi siko ke bino mo bolia rango te bino mo ba vande na bolia rango te nde bote ka bolia rango te po bolia ba secret est-ce que c'est vrai ah papa iloko nga mona te ka ngona liango te no meka mungwa ndeni na ko kata pe na lie ah uzasi ve biso nazasi Tana chapuma. Merci na Beni Biwan oya simbi réalisation ya émission oyo mobimba depuis le début jusqu'à la fin. Merci na binonyo so pour na fidélité toza toujours na Moïse awa toujours continuer toza na wenzeni Moïse toza na wenza Verkis précisément wapi justement komini komini angalema sikoyo ndenge bosala poso wana to monde pe ba kwanga za pemene la marana kwanga wolia ngona fufu kwanga loso Lelo nyoso oyo lingi. Lelo nyoso to lingi vo même lipa ou chena kati ba o balia ka bana petit. Tumon pe dendo pembeni wana to ebito mélanger ngonde ngini ni. Siko na yango na dendo sala ngonde ngini. Bon, eza ko ki ma pe mibeko taka place zo teka. Ko bebi sa pe bikila ba ninga po bango balanda bikila na sima sentiment. Batumisusu. Ke o biso to lia kate ngulu ndenga nini o mélanger boye. C'est que biso pechela biso tonon na biso msusu yango na ndeto sala to koza na deux bassins ndeto travaille na deux bassins to che dendo mupanzi to paten na bepisi to che ya poso mupanzi to che na bepisi to tumbi to kaboli na ba plateau ndeza ya kabwana bui to a biloko ebele to sala foi ya ngombe ya makasi to sala ka mikongo to sala ka kwisi dendo poso nyoso tout osala ka pete ka nyoso le ka kana kwanga ne si botega ngondenge ni ba prepeza la ba combien ndeti bule dendo soto tende ti par chambre fadi moko te ka 40 biso to te ka bule moko 2000 francs ekuta ka 35 msusu 38 ozo bénéficier na yo nazo bénéficier OK oku ne soto somba na 40 carton nga na ina china be ba morceau msu bo te ka mikemi ba morceau ne za ba ombe ba morceau e bandi 200 francs congolais. 300, 400, 500 mata. Est-ce que vous allez rater, par exemple, le Ozo Sala? Ozo Sala, on peut faire fête, moko, peut faire bengi, on peut faire poso, on peut faire dendo, Ozo Sala? On sala faire un service créateur, on peut faire un service créateur, dendo poso ezapeteka okande na ebinyo soto ebenga mifimi na osalango siko suneti batu balingi bazwa yo babingi sayo na fete mo ke osalanta bato poso ndeto moni wana bakozo na numero nini numero nangai oye fiche liboso wana
085 0 163 851. Bandela 0 163 851 0 163 851 0 163 851 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0 83 5 0